Mbote nabino bandeko balandi nyonso ya Fantastic Info magazine nabino obolinga mingi bo s'abonner penza mingi mingi lisusu na chaîne YouTube nabiso Fantastic Info ezalinga yo abino mupanzi sango nabino ndeko eloge lubaki na likitilelo awa na kati ya isika moko obo découvrir ango na elongo na invité nabiso. Kasi lelo awa tozolo belana avantage ya sol ya isika o tozwami rapidement nako présenter bino invité na biso ya lelo ako se présenter bongo tokobanda masolo na biso elongo na ye. Mbote papa journaliste opesi biso kombo na yo pe isika o tozwami bo kombo na nga na benga mina kombo ya Bote Kasidika Leis na isika o tozwami na mboko ya Bita mboka village Bita wa izana na commune ni village Bita ezana mboko ya ezana commune ya Maluku na ville Kinshasa na ville de Kinshasa précisément tozana 40 km entre ville ya Kinshasa na côté tozana donc pour tout le monde awa na Bita wa tokuma pina na Kinshasa ya kati kuna il faut 40 km puis ce kolongwa eska tozali tina sele tozana 20 km de 20 km tina ba niveau ba Pascal 40 km merci beaucoup papa et le tu habita pour tu mettre solo ya avantage ya sol ya habita na kati ya habita to banana na ba arbre fruitier c'est-à-dire bandeto e botara mbuma lokola paipai avocat nyoso o e botara mbuma ba ko kolia na kati ya habita ba arbre fruitier ni ne marabien ndete ni botara mbuma ba makito ko a bon kolanda mutuna na yo mingi koto soko tali bien soko sala ki ba consta ya ba nani ya ba nzeto okuti mingi tozana avocatier tozana safoutier bo presque majorité ya ba nzeto tozana ngoya ngoyo bo defo kokuta mwa ba papaye bo nani mingi nde mwa mukeli susu na mona ka de loin nani zete ya kokotie me ezala karare na nivo na biso kotoyo me le trois zete wana avocatier sapoutier na mangie nde mingi ebota ba kotoyo avocatier sapoutier na mangie est-ce que ebotaka na ba saison respective na ngoto ndenge ni oui tozana deux saisons yo ebotaka tozana saison oyo tobengaka saison A oyo ezobanda partir ya 8e moti tomati to komi na verba décembre wana tozalaka na bambuma soko lungwe lisu na saison A okomi na saison B ebandi net par exemple période oyo okoya kokuta ke eza deja na ba mosusu eza na ba fleurezo ekoya kolia ma verba 8e mois wana pona ba safuti yeah, na avocatier. Chiko est-ce que ba kokoti wana e simba ka peso pe lonami? Kokoti oui, na mona je simba me ezara. Po awa na bita na mona denze te pamba. Tozo na moko eza wa me na zoma ne volisu na ngweza kitoko. Ba ndi wana tita kokoti? Oui. Donc ezokola kitoko. Oui, peut-être que ok, bon mon ango. Et to tambola ramon mke. Na to beta masolo. Chiko eloni esala ka que na kati ya bita awa mingi za laka safu na avoka bo sa wana na ebite piske biso tangu tokoti na nakoti na mboko ya bita tokomi nga na komi na plateau de bateke normalement a partir ya 2000 na 2000 wana se so ba arbre to yake ukuta kaka wana to ebite qu'est-ce qui fait que cela wana so ki peut-être ça et l'homme susu bo plateau oyo surtout côté biso tozali c'est comme si vraiment bato ba kosala ba innovation ya mwa ba biloko mususu bazana na te donc na kati ya bita awa soki mutu un bon agronome a epe a planté ba nzete mususu aussi malango pe oui ba bika ba kazi ezali ba eko bote kito mingi tomoni safu tomoni avoka est-ce que manga ba plantation ya manga pe kote ko simba plantation puisque tant ou déjà boti boy soko loni moko ebimi soki muta sali plantation aussi soko muta sali plantation aussi nengo moni la mabele habita a pour vendi awa depuis 2000 ans et ça déjà mboule bele et ça déjà 22 ans vous en a quatre habita est-ce que mabele habita babilo lokola ba légume to binga na ndunda pour ba ndunde ça ba lolenge bele et bi marape bien oui bi maka mais mingi ba sala kana ba
naba pembeni ya bamai awa peso kitobwa kibie na tango ya mbulo mwana kaizo buma kitoko soki eza bie na ndenge basele ya una kondisyo agronomika yiko buma kitoko ndeti tomoni mbwengi awa toko mwana shikana mbwengi zali tomoni awa tozomu na mbwengi aparamo bapikoli yango po ba kausa tomoni pe kuna tozomu na gren ya ndunda tipos ki yango eza gren ya ndunda oyo ilona maki kaka na kati ya bita awa tondenge nini. Oui, elle a mis bita, elle a mis côté ce qu'il y a aussi. Mais quoi ça que na plateau, ça presque ma belle mon fils, ça ma belle ça argilo sablon. Argilo sablon. Donc mbwengi oyo nengo ka osango boy. Soye ka oki après, u bandi ko longona kati ya ba poso nango ezana ngo. Oui, to sala gana ni il faut le kana conditionnement, c'est-à-dire il faut longona poso et tikali ba grain. Après, on a tourné. Bon, on a réservé dans la colonne, on a bon, on a sous-sous tout seul consommation. Est-ce que na kati habita awa, ndeti mbwengi bwe, soge lona mi peko bima bien. Kitoko kitoko sans condition. Donc habita awa mbwengi lona makitoko. Kolona makitoko. Mbwengi po lokolo lona wadi amoloni ya mbwengi. Mbwengi ndenge lona makawana. Est-ce que esenga rapé foko ta mai tonne pour na habita awa na solona bande ko so esenga mai za passe. Soko soki par exemple na zui likanisa woloni sa mbwengi na bita na osuka nenge ni na situation mai osopela ngo mai non exact question osopela mai te je crois awa na RDC tozala kana deux saisons deux saisons ana tozala na saison a saison B maintenant il faut koyebela puisque mbwengi eza eloko ezo senga oloni yango na periode ya mbula ekende kokauka na periode ya mwa moyi par exemple neti oyo eza mbwengi elonami nami nami mars ti yango tokomi deja na juin tokomi kolia mosusu ezolo na ma il faut kokalkile loni yango neti na 10e mwa po okende korekote yango na février je crois nde yango wana eza kestion okosenga mai te periode ya mbula na ba 4 na ba 3e mwa oloni mbwengi okorekote yango. Est-ce que ndunda oyo tobengaka matembele na bita pe emaka kitoko toko kitoko donc mabele habita malgré tout ça ma casimé moi misala bilanga pe ko salama et d'ailleurs awa biswa wana bilanga je crois soki eza na muvandi ya solo solo ya ya nani ya habita wa en tout cas l'activité principale eza bilanga. Oui, l'activité principale soko tali c'est 100% ya bato nyo soko za wana plateau okuta admettons que 80 baza bato bazo vivre na na kati habita babilangana balo na biloko nyoso kuna bazolo na manyoko bazolo na bambwengi bazolo na bandunda bazolo na bambala tosa me bita malgré tout comme on mabele yango boy c'est qu'ils en ont pas ça va bita za mabele moko eza penza po na saison po na agricole eza terrain village habita eza eza sol agricole libulu to mona bochi moli tozolo na mama mabele habita awa baling basala fura makato nene awa to bimisaki mabele po to sala ba brique oyo ba brique adobe wana puisque mingi mingi nda kuna miso mingi ko sala ba brique oyo donc na bita na kata village bita wa sol lango za na no mabele ya rouge oh ya rouge donc c'est que ko soko tali bien o tali ni voya nani wana ko mona keza presque trois couches na kolo na kata mabele ya bita ko soko tali ali kolo wana ozo kuta keza mwa noir oye landi wana epesi kamwa jaune muke ntango eyeko kita siko neti na 3e kushi ndeto eyeko kutana nao lokola tolobela na sol ya mabele ya bita awa avantage ni eza na mabele ya rouge bo mabele ya rouge mingi mingi tozo utilize yango mpona kosala ba brike puisque le reste oyo ndenge eza likolo wana lokola tolobike eza melange esangani na mwa na mwa bazelo soko osaleli ba brike na oyo ekobana kobuka na buka soko tolandaka mingi wana puisque wana nde eza kamwa mpe makasi donc na bita awa a part avantage eza ki mabele ya bita ba arbre fruitier ebotaka bien baba lokola safu et avocat kokoti tozomo na pe bitabe kuna na ngambo tala kute boti bebele bitabe ebotaka me eza na ba condition c'est conditionné bitabo ne donde tomoni bese ke mkolo ngwa a po ebota boy il faut ça la libulu ya
ndio tiango na kati akoli aboti eza lokola ndenge na mona kana ba kote mususu baloni ba plantation abitave mais monika ke bote bote nango biebo mais ezo senga penza ba condition moi makasi mais ba o mususu lokola ba avocat lokola ba safu bango ba ba problème ti ah problème ti donc tout le monde c'était nyoso ezala oyo na zoma na nyoso ya mboma en tout cas ça donc attends ya mboma mona mona so normal. Donc, na kati habita awa soki mutu azana posa aya asomba azo esika po alona ndeti banjete donc problème na ngote problème exacte puisque ko to bikalinde ekola kanokino kiezi na mabelo ki e banjete kalibitus hein eh bikalina li bakazi ok ndite akazi ok nde kola rabbi merci beaucoup papa la ningo ya mbaki biso to sepeli mingi penza bande ko balandi boyo ki ne papa lobi. Ma belle habita tant nous sommes dans ma casse pour le quoi tu vas qui dans Michel sur l'Irak et ça ma belle moko avantageux donc ce colon ba arbre fruitier et robot qui toko ce que pour bossa bilanga on a matembele boki papa lobi abi mingi ba vanda na habita a ba vivaka na musala bilanga na musala ya kuluka luka donc ezali possible ko hésiter te ko contacter biso so kozana posa ya ko comme un habitat. Papa tout na motu na poto maman belé. Est-ce que n'habita awa? Ba ici ka roteka o muta ko sombeza na. Bon, wana sko ni ko contacter net ba fumu ya mboka. Mina ndenge yo moni la ba ba somba sumana. Bon, sko bisika e koma musika na be enani bisika o sombe koma musika puisque presque banan nyo soza o eza ke sa pembe ne za deja. Donc, on a 4 habitants, appelez moi Banda qui tourne, continue, et moi, je déjà. Voilà, Bande Kobalani, tout comme il y a Souka, il y a une émission à Bissot. Bon, s'abonner, na chaîne, na bino, fantastique info. Bon, comme la Bissot, bah, sujet. Bon, bon, l'init, tout le monde, ma prochaine émission à Bissot, ou Izoya. Kasi Bissot, na bino, tout kotani, na émission, Izakoya. Boutika, na Kimi, encore. Bye bye.